Ba neveu na nga, ba nièce, bokende olala eh, mpo nasola na ba tonton. Eza oyo lisolo eza moins de 25 ans, bokende olala nasola na ba tonton nano. Eh? Litoyi ya 2020 ekomi na desordre. Ba tonton, bokoka soki kotia litoyi te. Ba tonton toyebaka tonton toyaki ba jeune fille, tonton toyaki no mabele no ezalaki kaka boye. Baotya litoyi ozosentir lisolo sususu touche na kati ya litoyi kuna. Bayebaki kosolola na basi. Mais sikoyo batonto bakokoka soki kotya bayebi ndenge kosolola, bayebi koaborde susu basi te. Meme ntango ozalaki na mposa ondima, meme ata oza na mposa mobali, mais niveau babordele yo ozomona ke ezocorrespondre te na image ya moto. Otala mobali, mobali kitoko, tonton kitoko, ma azosolola nona ayebi ndenge akosolola na yo te. Azokotia yo te, akokovandisa lisolo te, pose neti mobali avandisaka lisolo. Lito ya batonton ya 2020 ekomi ya menu, ozoyeba deja oyo baosala yo na kati na kati. Soki ondimi, oyebi deja baosala yo boye, nakosala yo boye, nakosala yo boye. Mobali so atio litoi so ndeka mosusu osalaka mo bafiere e nayoki kasi makambo olobi te e soki nayaka mwa temps na réfléchir, nayoki yo e nayebi nayebi kosepe nanga mais tiki nanga temps na réfléchir. E petite e kobukana te, petite e banzoto oyo tala banzoto. Et puis omona mpe batonto 50 ti likolo eh. Un intellectuel, moto atanga, aoso anotera te. E petite e banzoto na okotoka mpe kitoko osepela e naovanda kutu kuna e soki moka so oyebisinga kaka c'est bon, c'est bon, 45 minutes ezobukana te. E tala banzoto, banzoto mai funa kota bana okoto cave cave e nga naumelaka, naumelaka nga koto wana, koto wana wana ya spécialité na nga ti spécialité na nga petite kobukana te. Tala banzoto, tala banzoto, banzoto e nde ezobukana ti sikoyo. Soki obeteli nga sikoyo lisolo ya cave bongo, sikoyo après esali na banda makambo yango depuis Kabila le père ti lelo oyo, oza soki nayebi makambo wana te. Pourquoi kolinga mwasi faut odécrire oyo okosala? Bakotikela mpe cave yango, ah, ofute okomutafu na yango ndeti kamundele. Bayebi so cave batafu na yango bongo ndeti kamundele. Baneveu na nga, banièce, bokende olala mpo nasola na batonton. Eza oyo lisolo eza moins de 25 ans, bokende olala nasola na batonton nano. Eh? Litoyi ya 2020 ekomi na desordre. Batonton bokoka soki kotia litoyi te. Batonton toyebaka tonton toyaki ba jeune fille, tonton toyaki no mabele no ezalaki kaka boye. Baotya litoyi ozosentir lisolo sususu touche na kati ya litoyi kuna. Bayebaki kosolola na basi. Mais sikoyo batonto bakokoka soki kotia, bayebi ndenge kosolola, bayebi koaborde susu basi te. Meme ntango ozalaki na mposa ondima, meme ata oza na mposa mobali, mais niveau babordele yo ozomona ke ezocorrespondre te na image ya moto. Otala mobali, mobali kitoko, tonton kitoko, ma azosolola nona ayebi ndenge akosolola na yo te. Azokotia yo te, akokovandisa lisolo te, pose neti mobali avandisaka lisolo. Lito ya batonton ya 2020 ekomi ya menu, ozoyeba deja oyo baosala yo na kati na kati. Soki ondimi, oyebi deja baosala yo boye, nakosala yo boye, nakosala yo boye. Mobali so atio litoi so ndeka mosusu osalaka mo bafiere e nayoki kasi makambo olobi te e soki nayaka mwa temps na réfléchir, nayoki yo e nayebi kosepe nanga mais tiki nanga temps na réfléchir. E petite e kobukana te, petite e banzoto oyo tala banzoto. Et puis omona mpe batonto 50 ti likolo eh. Un intellectuel, moto atanga, aoso anotera te. E petite e banzoto na okotoka mpe kitoko osepela e naovanda kutu kuna e soki moka so oyebisinga kaka c'est bon, c'est bon, 45 minutes ezobukana te. E tara banzoto, banzoto maifu nakota bano koto cave cave e nga nawumelaka, nawumelaka nga koto wana, koto wana wana ya spécialité na nga ti, ya spécialité na nga petite kobukana te. Tala banzoto, tala banzoto, banzoto e nde lobukana ti. Sikoyo soki obeteli nga sikoyo lisolo ya cave bongo, sikoyo après esali na banda makambo yango depuis Kabila le père ti lelo oyo. Oza soki nayebi makambo wana te. Pourquoi kolinga mwasi faut odécrire oyo osala? Bakotikela mpe kaka ah, ofute okomutafu na yango ndeti kamundele. Bayebi so kavu batafu na yango bongo ndeti kamundele.